na éviter oui racotinda babeta mutu lokwa bon yino mona pacho ngo yozolobe beso tali ka ko mona on dirait mutu moze mine kota na viol a Francine na ba beauté balobi na Paris akobota mona pena pesa pena kombo pacho na ndimite que vous mine kota pena volonté bo ozo comprendre ba mutu na mutu moza na kombo akala ba pacho yokobota mona pesa kombo pacho yebina ni moza na boti mona pena pesa kombo pacho bana baza ba exaucier ba gladiateur bana ko biso ba paradis ba winner Musa na yazi la rabaso ba uta ba poto ba simisaki ba saki o ngana yebi yango wana siko yo bisanga ba okebetse na we rasali ni do ba tukuto baza kuto ba fi kuto msusu ba tulo ba meka kotanga koma ba tinda ba beta banguti ndeti yenga na tikala ko yeba ete pacho DVD yo zo mo tanga na koma mse pacho DVD so pacho décodeur to ke ni na maison mère. Merci na bato misana kota la biso, merci na ba obalinga biso, on est sur www.efata world. David Wembe nave bulengege donc tozo sela bino masolo nenge bolingaka. O bino bolingaka yango to salaka donc to la bino ba information, to la bino masolo ya solo o le kapena na source po balobe Efata world to kangi TV, to kangi internet. Afosin babote na kata Paris. Alphonsine Baboté na kata Paris ya masolo nazoloba mauvais d'avec tout nous depuis Bruxelles ayebi masolo venanga maître Barnabé na kata Londres ayebi penda masolo donc balobi Mireille Manda maman pasteur na kata Paris bambote belé balobi mère soutenir biso na ba prière asa nanga JR Ndimani Sarkozy na kata ya Paris wana babi donc contrôler ma solo JN demande donc à contrôler déjà Luanda à qu'est-ce qu'on contrôler ba na Paris babi yanga nego donc on a kata motema de Lumbala na kata Bruxelles donc babi Belgique wana kala mingi te de Lumbala donc azo contrôler ma solo côté pour mauvais David tout le depuis Bruxelles donc contrôler ma solo babi lamba et lamba ne et si ma pas mauvais David tout le donc veut contrôler ma solo ka ndenge nini za la rabanini masana nga Thierry papa fiche de Bruxelles, Thierry Papa Fiche, donc Zala fiche quoi. Actualité, ils ont obligé de se mettre à l'isolé, il y a Weranson. Weranson a eu cause à Luanda, donc Luki, Batu Oyaye, va expliquer Bissot, Nenini, Ayaki non Angola, Nenini n'a betagi ba conseil na et après, tu remettes sur le solo, ils ont se passé à niveau à Kinshasa. Là, il y a confrère na Bissot, na combo il y a Pacho RFI. Soi-disant, tu y mais tu as soi-disant, tu y a maison mère, tu as bêtisier. Donc, Kizaki ou rançon, il y a mutu a bêtisier, Pacho RFI ou rançon, après avoir Kolongwa, Angola, 2 jours après, si je ne me trompe pas, ou rançon à Longwa qui mardi, à Komagi Kinshasa mardi, après jeudi, je crois, le soleil au Bouma, que bêtisier Pacho RFI na yebité tout ça na adresse les sénateurs balobi adresse les sénateurs yem toza mieux placé ya ko expliquer biso les solo au peu biso bena to lukiye adresse les sénateurs to lukiye pour ya bête la biso les solo ya makambu nini ezoleka botard papa ouais botard d'identité du projet international vraiment et ça n'a pas bien comment on a eu mo formé mais sous quand on récupérer tempo la micro. Et ça n'a vraiment bien qu'on y a vraiment liboso vraiment. Il y a maranga dans la émission na yo mo za na réalisation mais les locaux nous y a mis na micro ça n'a bien comme on comprend vraiment aux arts professionnels internationaux. Merci à tous les sénateurs yo wana Sarabilonda. Au moins à tous les sénateurs pour yo linga le barama on va là le barabien. Vous belé botumera nga ba message na ya maradi château. Donc c'est pour cela na ya mbeli binoye to expliquer biso makambo belé o za voleka na kati ya mouvement na bango. A tous les mouvement mouvement en forme. Vous avez dans l'Emba, vous bêtis bas concert, vous bêtis, si je ne me trompe pas, 4 concerts. Bas concert, les gars, très bien, part à danger, donc ça la maté, donc nous allons ici, donc bas concert, et des semaines, vous bêtis vendredi, samedi, dimanche, du saut que ça qui m'a démadé pour les cadeaux, qui m'ont dit. Les solo moi polémique, wana mutatinda ngana tout na déjà les sénateurs, les Laetitia Tumba maman na Kevin. Na kata Lyon alobi David adisha loba yege ransom envoyé na nzela ya lufute mais
président yo avec Nanzela Lufu ndenge moko na Jibem Piana et le belo nini non biso président Nanzela Lufu biso premier voyage yebi que voyage za mardi biso na Angola pour les alaka moko ya Congo les ara 2 jours les ara 3 jours au concert pendant ko beta ezaki jeudi tant que contre PP sama ki na aéroport et ça donc ils étaient susté que fallait tout zéro o bango moko ko to mama ne ko sama mikanda yebi que mboka etambo na mibe quoi d'autant beaucoup qui makambo ba osenga la l'état te ata ko to sa Michael Jackson o lekaka et senga ki prise fa ka zela mais le ko ata za mutu azaka malamu na batu senga ka ila nzela kabinda bokona ka koteki ye mandinga ek na système avion ya kabinda donc ba mission de ba na ba nzela makolo wana za normal mais après ek na nzela kabinda mais batu nyoso ba biga we ya nzela lufu non ya nzela lufu te na mona we na po to sutu kiyamba mo we abu abimeli biso mama na kati ya ouais po hotel ayaki na jour ezaki ya vo ya Congo te yango mona ki ke mona ki mbala moko comme na hotel po jour ya koma ke za ba jour ba avion o izaka ya ba international te koma ke ba avion o izaka national ou ya mboka tellement yaki nzela kabinda yango bomona ke ezalaki donc programme eyeba na suscité bato mosusu bando ezali 19h tosunumuki de après akomi ngautu babenganga rapide mpona na hotel kuna déjà nakende kobongisa makambo kote kuna nasutuma mpe prese azokoma déjà donc ezalaki bongo merci na Francine Babote depuis Paris Francine Babote donc yalingaka benga masolo yalingaka soki abisha azoloba esalaki mwa bien abisha le sénateur tobetana omwa lisolo moke ya baconcert bobeti concert na valable balobi esalaki nango plainte mais bato babimi nde kaka bien bato babimi na mai okolobela biso nini selo bino plainte ezalaka ndenge non selo bato baotala yo pluriel ebanda na desiko plainte ezalaka ndenge po biso balobi wera sona botomi akoki kobeta valable bongo te bato bayebayeka yo akotomisa ngo baimage ezali bino mo boyebi bato baotobeta beta valable eza na motu moko tabeta valable edeborda ti likolo efanda wana eza place ya vie la place VIP et na bato mosusu bazaka na bamabor mosusu bazaka na batetrangole mosusu baza na temps ya koyaka baplace net bamesana na balobi jibom mpe na tom tsai koleka bona so non biso tona makambo kote kuna po biso totonisaka biso beta double atlantique banda to banda ngole banda angolais eza na bamisa bainternational angola baza makasi bana basuccès bana balaya nakoka kobeta ta journée moko ye moko topabengisa bato basangana so biso soko tobeta atlantique 2 fois vendredi samedi plein ya atlantique kolobela yango te kolobela yango te bato nde balingaka basalaka babebisa basali bacampagne basali bamakambo boye me bamoni kaka de la forêt otika de la forêt tosala plein donc plein oyo biso tosalaki donc baémission ezali ezoleka donc bato bakotala so bamona plein te bajuge bamoni ke bato bafandi ti 4 heures donc bato bamoni sentiment eleki bakota ti na kati ya piscine esalamaki bato basukoli bato balobi wana eza kisi ya nani ya alimentaire oyo bino bozwi eza kisi ya alimentaire oyo bino bozwi nani Jamaïque ya utine na usine do ya zana na usine ba mutu ba osala sika do fo bozela ye ba bimisa ba bakati na chasser ba comprendre na minute wana osala ka de le roi de la forêt bato ba bimina mais c'est pour la première fois ça là c'est la première fois donc banda ba piscine na beta mama pena piscine ezobeta mama e ka ko ndé place na eza siba mais de la forêt l'accès ba to ke na 4 valade neto ko na beta na piscine al valade pes donc kombo pena ya piscine al valade mona na ki jour wana ko bato ba sukoli donc pour bana makamone bana bato basukola na bango te bato kanzalem sous place na ezaka ciment mais depuis on a bête jour on a comprendre que non place na ezaka piscine c'est comme ni bo pesi devoir to pesi na so devoir te pour devoir bato vraiment bango la ne parce on a to pesi devoir bango ba copier pour telle émission ti bango pe jour bato ba bino pe faut ça to bo sukola donc comme on va malade to bino botimia na mwa bato non c'est tinde ba stratégie wala volonté na bango wala zamu ba stratégie a disha so kotina bilamba so c'est to tinde bato tonga longa bilamba to so kota na bilamba ka nenga zana ba téléphone na mbongo na ye do sentiment le kam ibu akipe na ma yo zana ba image ndeko na oloba boye kuto ko bando chango kuto bato otala ya tiki o to beta ngo poka to komisa non donc yo zo mona yo moko mona ki après valable to okende palanka babi palanka jour liboso esimba ina ngote deuxième jour ndem de simbagi non palanka jour en deuxième jour esimbagi pose la journée de la femme donc bato ba profiter na cadre wana pour la journée de la femme mais sur la journée de la femme te wana ça la plainte wana salon public eza ko tukona bongo te omoni bilo musufu to comprendre on so comprendre même bato bazobeta biso ba ndule ko bayebaka côté ozokumba bato ba vivre en non on comprendre na palanka non de bazana balia katikati ya soso no kiyembe to ba mesana ba bilo mo ba moins cher ozo comprendre même bandule swende tozoki ngotila bata palanka ndule ko zo monde ti bata vie chose grave pena katota disha biso tonto komi na popsikola bato bazokanisaka conseil ya gofele population libanda na nyonso bakanisa ke conseil eza ofele
pour bakota ba comprendre te ba to ba mo senga ba mosusu mbongo c'est pour cela ba tu likolo na ba mire ba plein ba tu libanda plein pour nini bango kuna ya loko zo betsa mutu na masina concert à masina o $50 vous comprenez et aux mois difficile donc ba concert de masina donc au moment ba souka ba cher za ba $5 ya ni mona ba palanka parce que yo na place mozo betsa public moko donc ba mesana na vie mopo biso na to za butu fana na ba villa polia bien faut que ça on la palanka vous comprenez okuna ba mesana ba vie na bango asi so tant yo eleka iloko mo mbala moko likolo boye batu ba koyana bango pona de la forêt vous comprenez mais mingi ba ko ba kolingana bango te ba mesana ba vie wana te vous comprenez donc bon ba bon donc tout le monde besoin de concert côté qu'on a de faut aider bango ti bon concert ata 1500 clients ti bon ata concert à 2000 et ko sunga bata côté kuna donc tant ozo kene na mboka ozo ko betsa mo sika yeba ke bata côté kuna ba vivre en ndenge nini te yo ko kene bana makambo bon ba sala raté pour ba total on ka boyendo likila bango mais au monde que batu ba yaki ka plein ndeti ozo ndeti Alain Mies donc nazo comprendre était jeune wana mbongo wana sozo sama na machine et on a tourné job mbala mais pesanga na secret Alain Mies pour nazo comprendre était gens ozo kindele mabe makasi pour des gars bandeki bandal valade aye alandi des concerts ya palanka donc nazo comprendre était Alain Mies eza nini donc yo mo comprendre que ba responsable ya bien balanda ki lokola Weston Chivundu donc na obengele millionnaire série donc bato bazo simba mikolo donc ba yaki ba soutenir événement ça qui kitoko yo mo comprendre ça concert à Mabo concert à Mabo ko tsolo ba tetala concert kati wete bato ba boy de la forêt bima o afana ne ka kuna mais zaki donc poto bima tala la police abeti masese simbike abi fo wira bima Mabo banda na mali wana ti na nini tina kuka ni na wai makolo ba bima makolo pena ko ki mambango sko mutabe te bino déjà de banda 23h après ça matin na podium ti 8h donc ba bi fo matin tala donc événement na salamate toujours la population de l'eau quand la regretté pour nous ba caméra et kana da bokendaki ba caméra to banda obanga ko to muna na bisa yo ba so landa de la forêt donc na sima igwe na regretté toujours ce qu'on a téléphone zo simba te no ba image wana faut la sa grandeur awera na kati donc na sentirait déjà igwe za mutu mususu taka to koti sans cynique simbité donc to yé na ba policier donc moyen ko sala autre mais moyen to kota na normalement les to koti sans cynique pour nzela ko lekizati donc de la forêt penda félicitations vraiment donc talaka to zala ki wana na ba Patrick Matière donc qui massa na pena matière dango la Patrick Matière yena mukifu mukendi donc to contrôler ki jeti to bimana pose wana donc ezaki li panango bati il doit mtako ya osangisa kina ba tote poso tali na fandi mozo sentir pena a forcer ba beauté ba bien fi azalo roi li pe la sigo teli sigo bien bazo présenter un mundele sigo azo kitena aéroport ke biso na mboka na biso coutume na biso yango donc elengi donc ko rakuti on a Paris donc il peut soutenir oui à partir à musique donc telle année tout ça émission na David Pro donc qui a forcé na ba beauté donc qui va monter dans place aux ailes merci on a vu le sénateur alinga ba koloba mingi sénateur azakamo monokotro après avoir tourné à Weranson a quitté Kinshasa botili banzoi babeta Pacho RFI journaliste et internet na Congo. Voilà, il est bon. Si. Bon, Mario Bisso, David de l'eau, mon boy. Autour de la bêtise, moi, autour de la calamine, au sentirait que ma fingi, ma lobby, ma côté de ma vie privée, tout. Ce que Zala qui goûte tout, l'aime sur routine, d'abord bêta battu. Tu as tout le temps, l'aime sur le bénéfice, où tu les cabas, et tu les. L'émission, on a ça là, pas, on a savoir que Bisso, toi, on a battu, toi, la modèle a battu tout. Toi, on a battu sérieux, toi, on a battu responsable, toi, on a battu voyou, toi, on a battu un camion. Mais biso skoyo to ça na tante ko na ça venir le romoko ceux qui m'ont manqué père na yo to m'ont fini papa na yo pour yo réagir et que papa n'a pas fait ça a perdu son nom le temps on sentit déjà que m'ont attaqué déjà tant yo za no attaqué mais mutu le roi o yo tanga ceux qui patch au DVD ceux qui patch au décodeur na éviter o yo tanga na éviter oui rakotinda ba beta mutu le roi bon yo na mona patch yo zo lobe mais so tali ka ko mona on dirait mutu mo zemine ko na viol vous comprenez donc azako na tana sensité ana sensité so talina tambola kana na Congo na poussière donc azana makolete ngama na ndimete que vous aimez ko tapa na volonté bo vous comprenez ba mudo tana mutu mo azana kombo akala ba kombo ko te senga ko za ta ya kala mais le o mi ke batu mso za kana kombo akala mais o bo tipe mo na le pesipe Pacho fa kombo akala Pacho yo ko bo tamona pesa kombo Pacho yo bina mo zana boti mo na pesa kombo Pacho bana baza ba exaucier ba gladio ta bana ko biso ba paradis ba winner otaba na ko ba samata donc bana donc jozo otala bana ko na kombo lengi
moto mo akombo pacho akala na yebisanga benete Gisela la patronne apenda akobota mo la penda pesa bena kombo pacho yoka na kombo vous comprenez que donc ça passe donc tu vois vraiment la temps mais additionnement quand on dit ça na ebité eza ko nié komba pacho eza pona kaka botimaki bato babeta ye pourquoi bakomba bapacho bapacho baza ebele pacho panda tozana bapacho ebele babwaka bango parce que wana bakomba kala yo neti ya ye wana kuti yebani te so tozwi bapacho panda aza moto asali makambo danger ti lelo asala makambo danger ozo comprendre neti na yebi ye po so totangi na bajournaliste oyo bayebani lelo na congo tomona bavisacle ngafanga ti bayeba ye te bato nga na otangi londe bajournaliste nga na yebi bango wana moi pena visacle pena senti que non le autre check clip qui bousa pipa mettre chango 0 senti ba moto ponga zoni ma me café kaka oze to mona ba vina biso ba nani ba vina biso manda chebo to mona ba Serge Kayembe le ba sa ba nani ba député donc on senti que non chebo égal bi donc moyen exact to mona ba serna so ma milela to yebi ba journaliste mais ndeti yenga na tikala ko yeba eti pacho DVD yo zo mo tanga comment c'est pacho DVD so pacho décodeur hein to ki ni na maison mais azana impact déjà za ko ba journaliste c'était pour ba journaliste na ngola ana za so aye pe no ba lukiyo ba to ko ba papi mbo maso aye na mboko ba koluka ye mutu ko na tilo ko so na mboko ba koluka ndeti yeso ka ya na ye ba ka serimo ba yaka boyi atamola makasi na ba golf kunkuna ogenda koluka nani Tony Lokabongo ozoma o ma lo kwa ye ninga zawana ngana yeba na ndingini ko ngana za yu to ngana na so na za no directeur à production na maison Lumbaka vous comprenez tant to sala programme to bandi maison na production sika Lumbaka tunaka to ko bengisa nani premier conseil na so ko chanani atala so na capacité ningi to bandela ki to bité to beninga na faire vous comprenez wana 2009 na 2009 tant Lumbaka zui c'est bon to ça faire to bengi faire na 2009 atina délégation wana bayaka bagile mavakala na ye pacho DVD wana zotanga wana vous comprenez jeune moi yécoute ba ibsanga journaliste journaliste wa plus journaliste boy vous comprenez ateko ba mwendo moko frappa le roi David moni mwendo ndire ba bi que non projet ya kotonga macadam ya prince comme côté vous comprenez donc yé pena so mono mo pena salité donc le roi mutu mo bateka donc bani ba benga ni ba bimpuka pena ya nini donc on dit makote ya journaliste et pas jeune mo songi na biso za mutabilobela daza mutu moko bo luka ba problème kota okufela ozo comprendre ne azana do ndeti biso na maison mère donc eza passe po bataille batina ka batake pacho DVD non azana na ibi est ndaza ba kokutema atambola mutu ko iba mais awa ta papi mbo maso akoti awa lekika wana na aéroport atango le moko ko iba so mona ta trésor lumière akoti ale ki o comprendre que ba yebi ata pa mutu moko ina yebi batu ba finga biso ku ba misa makasi kutu ba nel ba meka batina bango batu te boka ye po ba kenwa ko landi wana Congo batata na kamia bien te. Non, pas tu aurais fait le nid avec une $3,000 na poche na ye. Oyo, bino bo menacé en mode habité, botina gi batuga po, babo to la ye $3,000 na ye avec na poche. Bon, on comprend que Kazani n'a pas sur PC $3,000, donc à l'ouga de logo, c'est $3,000 à moni, est-ce qu'on a la moté, il y a un problème. Tiens, on a sur la Weston Chivundu, Tara Weston Chivundu, on a sur la Mandela Mukonda, on a sur la Papi Messi vraiment. Tout team de la $3,000. Le roi n'a pas ça $3,000. Pour lui, ce $3,000, on a un autre ça, il a tout kabaka. Tara oui, Raimbo, Kabi Bambou, on a donné. Dans la poste à $3,000. À l'oukinde et l'eau, au Bimisa qui va payer $3,000. Le roi le dit à Tamona $3,000. T'as ça, mon mouton, va Tamona $3,000 au Yokamao. Au Yokamao. Donc, ça va passer donc. Le roi a $3,000 dans ce bien à Weston Chimfundu pour nous les millionnaires serrés. Donc, tu as 6 000 colons, on a pas pris matière. Donc nazo benga ba batu tout obiso to zakana bango na bigete tala mutu aza pour ça $3,000 et si kazo sala donc $3,000 ezomo na teto le gene fisque 3,000 to pesa aider ba opesa sir ke bino benam de botinaki batu ba beta pa cho refi pour celui qui sona ko muko sala ngo donc ezape facile atinda bino bo beta biso batalanda jamais ko to sala ngo so to sala ngo vraiment Jérusalem sous na ba Davido to sala même na ba P-Square bato bazo bolisa musique na biso so to sala ngoto sa pana ba arkeli to sa wana bato ba mikolo to sa wana mutumo ayeba ndiri bi makambo yobi ndeza na biso na biso kata semaine utukole ata woto to ka to pesa dans un mois émission yo tele gata pa chongo yo tanga to amutu to kotinda za ata na 6 eza ta papi mbo mate eza ta na tilo kolete vraiment eza na ka pacho wana c'est pourquoi le solo wana et robeta manganga bongo ke we ranson yem tatindi bato ba beta pacho RFI. Donc, on a pour un peu compliqué. Nous avons un long Luanda. À combien Kinshasa, 2 jours après, la bête pas sur RFI. C'est que c'est solo. Bon, à l'Ougara, actualité, on a Zuluka. Comme ça, on a Baxate. Pas sur RFI à Rovina.
yem tatali fa kuta kufati yem te talié so ezaki pe banzo ya wira mbabeta ki seka sali kambu po babeta mtu pamba ah c'est que confirmer le solo ya papi kakol ke bino to betisi ye bino po yazo kanga mala kombo ida ya kanga mala kombo wira so ki pesa ke banzo ya wira beti seka sali kambu po babeta mtu pamba te babeta mtu pamba te ndoko makali boma te bakutana kana David Bomba amona ndiko beta mais pas chorer fina minute na mikolo to le rasa pe be mission te atuka ko finga wira son te babeteli na nini asali wira nini po wira tina bat babeta asali wira nini il faut y être biso pour yo va membre ya wira son tinga bola yebite nazo ka kutuka dan kama kutu ndenge yo zobetela ba masolongo yo moteke na kama mutu moko bazata na impact na Congo te musana ya zela ka baso ba uta ba poto basimisaki basaki o ngana yebi yango wana siko yo bisanga ba okebete na wira asali ni do batukuto baza kutu ba fi kutu msusu ba tulo ba meka meka otanga koma batinda ba beta banguti onatanga koma nepona pesa ya gaz ba fi ba tulo batambola ka makolo poussière na Congo wana ba meli ba chafwe batamboli tomboli ki chasse siko kindeza te ba koma kotonga na bisika basalaka ba finga kutu ba répondre bango te bo beta ka ye kutu muta ye bani ata iloko mo tenga na yoka ata na iloko mo ba lobi ba stratégie wo ranson ezaka bongo wo ranson alobaka te akolega na TVT pour à répondre yo mais akotindela ka batu po ba beta o ah c'est que we ra grande puissance pour na limiter so za na puissance to ko sa iloko wana na bi fo puissance ezala so muta ko meka ko moboto na batu ba producteur c'est ko za puissance c'est kaza aigle pour ma sécurité pour ndimi na ngate ke mutu mo amesana producteur na yo ko tsela ke kwa ngana ya so ga da partir le lotika mutu yo potiki so muta sala makama bonga na puissance we ra muta ko simba te mais osa nga passe vraiment donc na Congo wana kutu donc omoni na we biso boye David Pro we ra batebele ba comprendre donc mutu mso atali ke ah ngani na zaboye na zala na actualité te na se plape ermo pe poto beti pe lisolo pe akombo na ngake mutu mo basali boye. Mais comment fait-il nga ba banana musalo en partie c'est la ratina ko ça au moins que tout le monde a dit mbela kana komba wera tala kana Congo jamais mon que 2 semaines le kasenga loko mo mutu mo attaquer na komba wera ce qui musicien te au monde mutu kinganda ça so mutu kinganda to mwana do so lukaka azwa actualité ndati pa tu RFI vraiment na ebiso pe na yeso kufa na okala et so kufa kalo zano na valeur na Congo na te po au sala na ba émission moko na ebikote so le karata na TV popo un journaliste est bien à Congo pour te confirmer, il faut mentionner les Caribans et les batailles à battre sous. Allez, yango ba obete pa wera na internet. Wera nabi wera mtazana ba Patrick Batazal. Batu ba solo la pena katsa Luanda ba Patrick Batazal, azana ba na ba Faustine pena ba beauté na katsa Paris. Azana ba jour à mort venanga junior afin de ma solo na katsa kimbango la pena ke mboka pena bi ke no jour à mort afin de ma solo. Mobala batado na flore apena eko simba jamais po biso to fanda apena bo senti que no we razate mo senti que ba Jean Dombela ko ba Tricha nengani na auto Paris na yaki kota déjà ba Michel Miguel ko ta Belgique ba Tricha nengani donc tous ala bien ba tout ba c'est que dans ba ensemble na we rabazaka très bien sur we bisanga bera ke le taneka mtumo po kana nenga zana makamo internet na biso ezaka na pasi makamna ba réseaux sociaux ane zaka pasi po na yi suboyoki kaka actualité moko ye bobe pesa mutu mo be gaz aza mutu ayebani te donc aza mutu ayebani te ne pena msu David ezana ba succès partout mo ponga na fanda pena bona mona pena na ba WhatsApp na ni batu ba olela libanga pa David mais ce que ye aza mutu moko ya bongo te donc aza mutu ayebani te donc diembela ba sona ka bango na bango so mikolo mo mise mo amone atoke kuna to diembela so le quoi makamna bango je simba tata ke 2018 na ko diembela ko tentika la loka actualité mo pa bika partir actualité na pona minute mutu na so lobela yi ah te we ratimba beta patcho di vidéo we ratimba beta o monde zo comprendre de comment kende sko bongo et sali mbala moko aluka kombo monana ndati mutatuna nga ona liboso ezaki masana nga lebo mutima ye vraiment kanga masolo kota ya congolaise wana abenga binanga Adricha tozaki na zone le héros national tozota na biso kanenge za mo be mission to yeki jeune moko boye ibango ba yebite jeune mo abike we ratimba beta azana ni ngabi comment ni nani oh to botani comment na boye na boye deuxième personne ezaki yo tant David obenga na David po azara mukonzi pe na kota ba recherche do fo ya tsikala lukana na ba no problème o ezaningini de temps na pas na pona bike yo pa na pena wifi za randeti na epic sana iska prezala la kido wifi telenga na radon kilo ezanga la makambo sala na tetsikala ko la ba David na ba na promesa ni ko bisanga oh c'est jeune moko DVD soki patcho boy na boy ba koma ba kala yo ko bota mwana beno pese ko mo patcho batu baso ba kombola batikala na ngo ba vino ba petikala ka bongo
donc on a zana makamne c'est les cadeaux atika ko luka actualité donc biso ko makamwa to zana ngote to waso makamwa na 7 jours de semaine ezobeta 7 jours de semaine kanga mokili bana to kanga ti lelo to eloko donc taka na minute on ezana to sur na boss mbetron trop ça bisinga drisha il faut tout qu'il nous fêter 20 ans maison mais malgré tous les cas qui na décembre mais il faut boya biso na zamba to zwaki tana ngote biso na zamba to zwaki tana ngote faut boya na zamba na lukapa bokuta na bongo na boss bamba bokuta na ba gaus kebe bokuta na ba boss chilamwina bokuta na ba papier merci bokuta na manela mukonda bokuta na ba tout staff tout ya boss beton boto sezara kuna poto ba neni to fandi sa idéologie po na mena okinde pena lukapa na ndenge pena ya masolo pena ko kinde ko fandi sa idéologie donc kinde ko fêter 21 maison mais malgré tous les cas qui mais kuna ba zwaki tana ko fêter ngoto bazo senga pena fona kinda mais na kinde ko to ke no sa fête wana to fêter ensemble donc biso vraiment boulot makambo bazo ben sarabiso makambo bele pona ya zana orchestre zongi kin ezokende ba Kenya et ba Tanzanie c'est que l'orchestre me sous de voyager soutenir zana do passeport donc lemba do passeport et kende ko donc biso ben okaduka président nga wera nsone sa yemba mabenyo se ya mokili kakana moto koluka salolo kokakana kombo nanga makita nyonso bokosalaka na kombo na ngai wera nsone ekosala rien nayebi ke boyinanga kala bacampagne bokosala rien ozo comprendre donc eza bongo donc wera balukelaka ba problème balukelaka makambo mais tellement non eza diembelasi otala esika nini okobimela eza kaka bongo bokanisi bato bayinaka te oza na bapeti ebele ya misi boosala na bango lisusu tekoma david yalingaka yo mwa ndeni ngana yo mona ndeni ngana asalaka émission me yatiaka limero na ye oza komva yo kozala bato bayinaka te eza kaka bongo ozwi bato loka bavenaka bapapi kosala globe terrestre buto elinga pena 25 kilo forme osantiki na beti teni banda baconcert ebandaki osanti bato watunanga me atisha bapiese ebimi wapi ngasi bango te nga azaka na papi kosala globe terrestre 100% forme babiye pena aobeta pena kwenda votuka Japon akendaka partout donc soko meki oziki na yo ponga bilamba ayelaka nga soki na santi mwa na TV neni donc nana moto akopesanga 3000 euros mbala moko aboya te mamo na zwi mamo na tina poche ozo comprendre donc toza pena bongo donc mpona nga vraiment na remercier mingi bato bazo simba surtout Igo de la Forêt pena na kati ya mboka pena na zobenga Weston Chivundu na makambo salaki pena salaki nga bien alemiezi vraiment donc pardon yona Jobo mala makambo salaki Patrick Matière d'Angola vraiment et salinga bien comme on a les sous Gisèle à la patronne yo pena pesa ki charge pena ba mission tout ya maison mère na biso donc okata biso suki na salon Cédric TGV na kati ya palanka kuna mampu ya zakuna Sprad Azali petit na ngai Julia trop de cas na mona sous petit nanga à travers sous Niclette tena président Mutomba bilanga président Mutomba akabushkop tena président Mutomba bilanga Abrisha obi ele repose à ça les CP sibisonga sani aboke bate belé na bato bozana ba boya ka ndebo zaka no sala makamba ya wera bato ni ya ka fort mais bike eloko wera beti na concert wana nenga yaki na yo a présenter que yo représentant puis président tout le fan club Angola abe ningisa bango place ba fan bandi ko tonga to bango bandi ko loba abe sali biso bien obi ke tiers mo to soutenir ka yo bi ngana sek de finzoni abe ndo sa bien te bato basolo ba loba ba n'importe comment e kangisi bato mononga wa bon ezaka nde bonga bien ngana bo marate ando bango to zena masana ngaiaki wana masana ngai pe tons fo ituma e pasande ko na journaliste to zaki na leader Al Jabir to zaki biso tout wana vraiment to fandi sko président Mutombosko akabushko paso betena masolo na batri changa na bo marate des années kabole bon mutuka ndi presa beteli loko na pone bazana batonga ka maboya biko sala makamwa na force na yo mo remetango ye mongo wira lobi ke représentant na kati mboka et puis président tout le fan club na Angola ba kabona ki mitupu ba yaki ba ozuba yo ka confirmation na nga OK merci président le bisinga bongo mais ngala landa ngo te pour nga ta yo bolinga mesoki ye mongo wira ondi manga donc etala ngani lote partout qui a ma leader lumière abana lemba ba benga mikolo lumière internationale sans oublier oncle JC Ifonge Jacques bazaka bongo na pichozo la sacré sans oublier venanga casquette neto moto pamba babi zono luyeye ye pazaka na biso lebo mutima na kata congolaise babi masa na nga silika kina émission na benga ke petit mais oza mutu na ngai dangi na nimaki oza rapo chose la gite babi alemieze mutu mikolo asimbi pena makambo kangi vraiment na ninga mkete Weston Chivundu balobi po sepela na or ola tabaga or ola te localité or ola te ocheneta or donc on nyonso linga te lamba or Weston Chivundu za na capacité wana ya kobimisa biloko wana tout ye pa kangi masola or na kati ya mboka na ninga mkete
tout le monde se souvient junior Amorim mingi nazobeta lisolo luka papa tozokende kosala 20 ans kona na grâce vient na mbeto mbotros babi ependa abika zoya po tosala makambo tupo na main tozokende kofete 20 ans maison mère na luka pakuna na nenga mkete bazalaka bongo kona na papi Messi boyebi donc babi azongi très fort na nenga mkete Mandela Mukonda balobi boss Bamba sans oublier les boss Adolphe Mutoba Chilamuna Gauss Kebe Bilon Bossimi Masolo côté kuna donc pour na kosuka vraiment Dada Muzinga Francis Bokungu et puis Diego Battery Adolphe Mutoba lisusu na bandeli po yende pinda keno Asim Masolo Karine Kana ya batu na relebate vraiment et puis lisusu Gisèle la patronne binono na kata salon Afosine na ba beauté balobi na Paris 10 sur 10 malgré tout bazo bundisa mais beauté non de so na bango po yo lo barate pour ce bandit qu'on le bâtit na beauté donc ça bombe na loyal local socio makambo isana makio Donald Trump au deuxième tour aussi mbaté bon yo na kata mboka ya Macron donc a forcé na ba beauté mbote na Paris côté zakuna na bosente ndena Michel Miguel Kalatozo zongo za na Belgique na déjà la blog tout sur Karaki Wilson Chivundo na zo bandela massa na Patrick matière d'Angola yona mukefu mukendi bambote na bino sans oublier et na boki mais talaka grand prêtre mère wana na bossa na raté Marlène Lopez de grand matériel ba maman na winner na paradis Marlène Lopez de grand matériel limbisanga pena grand prêtre mère pour na boko na suka donc mais et ama solo yedika déjà suka na ya loka suka conseil européen ça pour na pas RFI ouais conseil suka na pesa moi na mai zo courage babi mbongo za la photo ti isola mbongo babeta ngolo wa photo te donc isoza pour salaire on a posé chumbo ba peso chumbo la maison mère facilité zalipo ata pour na ça pas sur DVD donc so za posa biloko wana koko sango na ndenge te ke batini bato babeta ozana mutomo rankine okenda kolinga na basa bato okenda koluka makamu na yo mais loko ba beto na ba problème oyo okenda koluka olingo sopela na muto awira problème ezate na mabe na nyonso biso tondimaka nyonso po déjà donc oya biso kuti toboya rate Pata to wangani bolubaka keno ezaka biso donc tondimi na biso eza biso donc problème ezate o nyonso yozo luka wana ba mbongo yozo na poste ba téléphone oyo yozo senga na ba caméra oyo lingi wana to kopesa na biso yango merci beaucoup wana ezaki a le sénateur donc yoki a le sénateur ndenga pesi ndenga sololi na batuna ye ndenga sololi na masolo ya pacho RFP donc o ya lobby aza l'un ya bureau ya maison mère donc oh ya lubi ya mwana obino boyoki donc so du wera abeta atindaki bato babeta pacho RFI ou pas adrisha ayebisi biso yango là je vois na pesi mbote na mon vieux Emmanuel Schengen donc mon vieux Emmanuel Schengen on peut télé penatol mon vieux Emmanuel Schengen nini là je vois mon vieux Emmanuel Schengen balobi so za pour ça Schengen visa penda Schengen wana solana mon vieux Emmanuel Schengen donc rebuka na te a kopesa yo yedi abeta soloka ya des jours o ata o ambassade ngo soki ndenge nini mauvais Schengen mauvais Emmanuel Schengen abeta ka sola des jours bani bendo ke na yo wana nazo pesa mote na pesi mote na Afonsine Babote balobi yo amozo sala Afosine Babote mamamodo sala Afosine Babote na kati ya Paris wana ndo mamote bele Jidiyembe la fille du roi Jidiyembe la fille du roi na kati ya Paris wana donc on peut contrôler masolo wana bana bima tout hein bolobaki moi le solo moko boye mais si bino bobo sanate tozana idéologie bana bima tout au boza na kati ya Paris Belgique donc Europe mobimba place boza donc bana bima na pesi bino bambote beli Mireille Manda maman pasteur solo là balobi coach kota la ba internet sango te kota la ba internet sango Mireille Manda o solisa bango e sala bien Laetitia Tumba maman na Kevin donc Laetitia Tumba maman na Kevin na kata Lyon bambote bele la fille de eux makambo solo là donc kota WhatsApp to pangana Sarah Bilonda salon casse grâce na kata evre ya maman Misha donc kana tout les evre quand na bengaka bino kota suki to ça la bien mon maître Barnabé bambote belé quant à moi je vous dis ciao.